Wana taba ya bana Australie ndenge ezalaka taba ya Londres, taba ya oyo mpe ya Australie. Mbote na bino bandeko, eza ya bino mama Henriette Kulundu Shembo. Natelemi awa lisusu mpo na kolakisa kolamba. Avant kolamba na biso tosukolaka maboko, totiaka chapeau na mutu nde omoni oyo nga na tie, to soki oza na chapeau te okotia kitambala no na mutu mpo na kolamba mpo te suki ekweya te. Mbote mbote na bino ba ndeko na ngai na pesi na ba ndeko na ngai nyoso bazo soutenir ngai ba nyoso bazo mi abonner na pesi bino losako merci merci mingi bolingi elubu ya mwana na bino Henriette Kilumbu Shembo TV Nzambe abakisela bino ba Nadine Bola ba Papi Bola ba ba Nelly Bolingo batu penza baza mingi yango nazotanga ba kombo te. Yango nde sikoyo mama elubu na biso eza ya taba ndenge tozotuma mwa taba mwa samedi dimanche osali loso kuna mwa soso mpe okoti olambi mwa taba na yo otumbi mwa taba na yo okoki kotumba toza na taba na biso yango oyo taba na biso tozotumba omoni yango ndenge eza mike mike mpo tolia yango. Soki oza na makwanga, makwanga no mama okati. Bomoni sausage oyo? Botia yango teke eza sausage ya bana eh. Sausage oyo eza ya pili pili makasi ya ba mikolo. Surtout na bato bamelaka masanga. Mwa taba boye. Mwa sausage oyo soki moto ya masanga ameki akangami penza. Nabanzi akosusa ata carton ata 20 eh. 20 penza ya. Eza sausage moko kitoko kitoko ezala na pilipili. Biso ba mikolo nde ebongi kolia. Mwana soki alia ako kaka ai. Ai mami pima eleki yango tozo tumba toyokaka bataba bana Londres taba bana Paris biso pe taba na biso bana Australie na kata Perth bana Melbourne Adelaide Brisbane nyonso baza na kati Australie awa Tasmania ba mbote mbote na bino bino moko ba dimanche tokoti mwa barbecue na biso po te tozotumba mwa saucisson wana tokokata yango ntango ekobeli tokokata yango mike mike otie kuna na nyama wana mama otie pilipili ya poudre Oza kaka kolia, oza kaka kolia, oza kaka kolia ezopesa mwa elengi po poto eleki ba stress mingi, kofanda na ndako eleki, oyokaka mutu te na balabala, oyokaka voisin te neti na Congo. Na, na nyama na biso wana totiaki kaka mwa natutaki mwa litungulu na mwa celery moke na mungwa na mafuta pamba. Oyo sausage oyo tosombi yango na magasin ezalaka pili pili makasi. Nde tozomeka kotumba eza nango dimanche bo comprendre polemique te eh. Bokota kota nde na chaîne na nga surtout bana ba jeune fille bokoma masolo masolo kitoko bokota kota bomi abonner bo bo soutenir mama na bino Harriet na ba mama na ba papa bo soutenir ngai bokota na Harriet Kilumbu Shembo TV na chaîne na YouTube bomi abonner bolaki yango bo share yango bo partager ok eza bino mama Harriet Kilumbu Shembo. Yango oyo ngai oyo na kati na suki wana naza na mingi te ya koloba na suki na ngai wana eza nango kaka simple émission simple émission kaka nde tozosala na biso ya taba na biso tomeka nanu kobalola yango eh, nanu ebeli te eh, mwa sausage na biso ezokende Nani ebeli te ke malembe malembe mpenza oyo mwa lutu na biso tobetaka nango mpo tobalola mpo tozwela yango maboko ekozika bai bambote na biso no bokota bomi abone na Henriette Kilumbu Shembo TV na taba ya Australie.